Oh, quel que soit comment, elle n'est même pas respect. Aza respect na nga te. Non, respect na nga te. Nga camarade te. Mwasi mama epela, lui c'est septième. Nga nakobota ye combien de fois na pièce? Eza baerreur. Omoni ntango balobaka, ayaka na TV, alobaka mwasi mpe hypocrite, aisene hypocrite. Septième aza hypocrite. Grave. Moro tokoso te mpo na septième na oloba vérité. Akosa bilo asalenga te, nayebi te, c'est un imbécile. Rotokoso. Oh non, ngai na septième tokowela mobali te, non. Septième amonanga te, amuta mokili, muta Nzambe. Buta nzela kutu. Non. Oh. Kobetela nga masolo ya pambapamba te. Oh. Toa na émission, solo na makambo na nga, tuna ngai nakoma artiste ndenge taxi kuta vana na ye moni loko sete masaki masala na poto. Ngai sete moto wana Kisasa, lokola bajournaliste yango baza bato maboma, balinga bosanganaka, bakutanisi ngai biso. Ngai nakokutana na septième émission te, na préfère nazanga moko, c'est le contre. Donc nazanga moko, septième bagarre, hein? Eza nao nini nango, eno nini? Sete aza nao nani yango? Ye sete anao nani, anao nani yango? Yebisanga, septième aza nani? Ngai epela ye, septième anao nani? Vous êtes sur Top Media TV. Bandeko, boyei malamu na émission na bino ya Zip Zap. Soki bomoni Sara Tola alati robe na ye ya mwindu boye, seke makambo ezali. Et puis makambo yango ezobimela kote nini, bandeko na nga? Na ngambu ya bacomédien. Baproblème ezowuta kaka na ngambu ya bacomédien. Maxi, zwa nanu kiti, vanda. Ndeko Maxi Bondowe, zwa nanu kiti, vanda wana. Mamisa, okozala mpe épargne te, hein? Na émission ya lelo, yo mpe zwa kiti na yo, tia wana nanu, vanda, toyoka nanu makambo nini. Nabosanaki, septième na mama Epela bauti kobunda. Septième bagarre, tosolaka bien, mais oyo eza mosala. Zwa mpe kiti na yo, vanda wana. Makambo nini eleki entre septième na mama Epela? Baweleli nini? Bango mpe baweleli mobali, mpo mikolo oyo tokomi kobanga. Soki omoni bacomédien mibale bazobunda, o oh, bawelelaki rôle, ezalaka su rôle te. Na se ekomaka o mobali moko azalaki na ye, azongisaki na ye. Lelo na plateau naza na mama Epela Masiya na robe oyo. Nini ezoleka entre ye na septième? Tokolobela baactualité nyonso oyo esimbi bacomédien. Mama Epela. Oui. Bonjour mama. Bonjour Sarah, Sarah Tola. Emo ozala wa mwa malamu, eh? Ngaka mwana te, nga azaka parent, nga aza mama. Mama malamu. Naka mama malamu. Napesa bato nyonso libela kitoko. Moi libela nga napesa ya mabe te. Nazala vraie mère. Nazala vraie mère. Ata yo mpe no napesa libela mabe te. Bonne santé? Ça va bien, un peu plus ou moins, un peu plus que vous, ça ira. Un jour, la pluie tombera sur la terre. La terre produira la nourriture, donnera la santé. Ça va bien par la grâce de Dieu. Boni basango ya Kivu? Eh, Osombi basika? Te, nakomi nde na 35 $. Omati donc? Naza na 35 $ po ekoka. Ozolinga osomba Kive? Nasomba Kive, nasomba wese. Donc ti lelo osomba nanu te? Nazwi wapi yaya? Nazwi wapi? Nga moto apasi nde na yabo. Osalaka oyo ase wana? Nasalaka se komafu yaya, tubu masia na robot moruto kosoba bi iyongi. Ah, chéri nono, chéri nono, kosomela nga Toyota Kive te. Vraiment. Salo Joso Mampuya, bokosomela nga Toyota Kive te. Neti bayorgutu kutu nayeba ata kuna ngo te. Ngai Epela osouffle. Mais oza, oyebi koza na baretard, mambo ebele na vie, mama Epela. Lelo bato tu bakomosalela Kive. Naza na retard te, parce que na vie retard eza te. Yo ozwaki lobi, nga nazwa lelo. Ocomprendre? Nzambe asuni nga, akutanisi nga na roi Kanda, roi ya Kanda, aza roi ya Kanda. Nongo place tovandi. Espace Wakanda. Espace Wakanda. Donc bakutanisi nga na ye mbala liboso, namona simple personnage. Tala biso toa balolendo, mais tona eloko te, mais moto aza na village Wakanda, mais aza simple comme un bonjour. Nzambe apambola ye mposka kuta nanga. Je suis fier ya okuta na Wakanda ya, nasomba bakivi, nasomba babiloko nyonso. Bayogout wana ngako na préféré na loteka ata yogout. Kolongola. Nalongola moral ya bana na ngai mpe balongola ngo kino enango eloko te. Sikoyo na bien mabele ya mama natika ngo kutu na ba une année, ba 8 mois. Bongo mabele ya ngombe, mpo bayogout eza mabele ya bangombe. Bangombe. Non, mais nango ntina je se namela mabele ya ngombe. Omela mabele ya ngombe. N'importe quoi. Merci beaucoup, Mame Pela. Mame Pela, tokota mbala moko nanu na kati ya actualité avant nakota na sujet ya bandeko mosusu bacomédien. Nauti kotala yo na émission, nayebi ke yo ozalaka eleyo. Non, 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 non. Oh. Kobetela nga masolo ya pambapamba te. Oh. Toana émission, solola makambo na nga, tuna ngai nakoma artiste ndenge obetela masolo ya pambapamba ndenge. Mame Pela. Ingratitude ezoexiste na monde. Papa Pepe Kala azalaki na raison. Oh. Mais oui, hein, que son âme repose en paix. Kobetela masolo ya pambapamba te. Ingratitude oyo bato bazongiselaka bato, so otali bongo seke eke bongo. Ah, boni boye ko, après tout. Mais septième. Mwasi ya moto etela. Oh, mais septième bagarre a mutu na yo te, Mame. Non, a moto na ngai asa moto. Oh. Est-ce que moi je peux créer une personne? Oui. Non, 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 je peux pas créer une personne, mais je peux créer une gag, des films, tout ça. C'est pas mon nanga te, a moto ya mokili, moto ya Nzambe. Eh, moto ya nzela kutu. Ingratitude, tala ngai lakisa septième nde babinaka. Nde batourna hanchball. Oui. Olakisaka ye ndenge nini? Omona ngai wana olakisa na ye. Septième bagarre. Ok. E lelo te nini e wanga aza ya minzoto wela wela, il fallait tosala Papa Oyemba. Papa Oyemba azali kobeta na stade, 50e anniversaire Papa Oyemba. Que son nom repose en paix. Ocomprendre, nga azalaki sikoyo danseuse na minzoto wela wela, il fallait tobina na spectacle wana ya Papa Oyemba. So nga azalaki na kati ya Isa la fleur d'Afrique. Oyebi Isa, non? Ayemba na franc congolais. Na franc congolais, oui. Isa la fleur d'Afrique azalaki mwana minzoto, ayaki kozwa badanseuse na minzoto. Septième bagarre, c'est un mboka tie. Ah? Oh, Mame Pela. Eh, nga mwana Kini. Non, nga mwana Kini. Oyebi ke bacomédien bokomo. Masia na robe moroto koso te pour la septième na oloba vérité. Akosa bilo asalenga te, nayebi te. C'est un imbécile. C'est un imbécile. Aza mwana mboka. C'était babotami na Tshela. Bakoma na ye. Ebi komona bien. Tshela Tubati. Abotami na Tshela, na mboka ya Tshela na Bakongo. Mais c'est muluba fa abota banda na Mbuji Mai. Eh. Abota banda na mwana Kasampu, soki mwana Kasampu. Mais abota na Bakongo. C'est mboka tie, ayebi Kisasa te. Ah non. Donc yo nde olakisa ye Kisasa? Nga te. Ngai. Mpo olakisi ye de, olakisi biso monioma awa olakisaka. Ah pardon, s'il te plaît. Sarah, soki oza na besoin na nga, sola makambo na nga. Kobengela nga makambo ya septième manga te. Omoni, ingratitude n'est pas de ce monde. Nga natika bavie na nga makambo tout. Ocomprendre? C'était baga apostilaka na PPRD. Ya lelo te. Otya point. Oh, j'étais le seul artiste. Oyo nazwa kutu bana ngai ya bale baya baobeta mbunda, baobina bamama, toki totambola makolo ti Selembao kota prison, makolo na fanfare. C'était un bagarre. J'étais seul, je le seul. Bato oyo otangela bakoma oyo bango bazanga te, naza nga moko. C'est mon ami, je l'aime beaucoup, mais pour l'instant. Eloko nini esali na bobebana? Eza baerreur. Omoni, ntango balobaka ayaka na TV, balobaka moi suis pas hypocrite, c'est un hypocrite. Septième aza hypocrite. Grave. Aza hypocrite ya mabe kutu. Mais Mame Pela, lelo na reconnaître yo te. Ah mais oui, hein. C'est pas mon jour. Nga nakoma osalaka un jour, chéri nana abi Epela asalaka un jour. Hypocrite na ye eza sur base de quoi? La. Mais bino mpe ezela ozokangama kaka na la reconnaissance. Mame Pela, tokee no malembe ti obandi na sisa kutu question na ngai te. Donc otikeli nga ata temps ya kosisa question na ngai te, okati nga. Je suis étouffé. Mpo na nkombo ya septième. Kotanga te na. Merci la rabon. Ye moto atosa témoignage bientôt. Kaka ewelani mobali. Ah, Folobaka toboleli mwasi te. Morotokoso. Eh. Oh non, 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 ngai na système tokowela mobali te. Non, non. Non, non. Non. Sikoyo boswaneli nini? Bobundi ntina plateau, ezalaki problème nini? Manque à respect. Ya manque au respect. Na âge. Nga koza mokolo ya 7e, non? Hein? Nga koza mokolo ya 7e na âge. Nakoza ata mokolo na 2 ans, ata ya 3 ans, ata ya 6 ans. Mpo bango balingaka kokola te, ba 7e balingaka kokola te. Donc 7e akitisa mpe âge. Ah oui, akokitisa âge eza normal. Eza âge artistique. Âge artistique. Hein? Âge Âge artistique. Artistique. Âge artistique. Sarah, Sarah. Âge artistique. Bien, Âge artistique. Nga pour ma prononciation, nga français beba. Âge artistique. Non, âge artistique. Bon, tosala yango ndenge wana. Ngala na pour ma prononciation. Mo biso bangala tolingaka français mingi, mais français nous aime pas. Ok. Tosala effort oloba français. Français, mais ye mo français aboya. Alinga biso te bangala. Mongala nyonso aza na erreur ya français. Donc âge artistique naliki na âge. Ok, oza yaya. Comprends, na yaya na ye. Faki arrêter. Taka ngai alakisa ye. Omoni ngai nakobeba na 7e te. 7e, c'est ma vie. C'est mon pote. C'est ton? Mon pote. Ton pote. Mon pote. Ok. 7e azwa temps. Atika famille na ye, atika ndako na ye na bana na ye mpona koya kosunga ngai na pasi. Le bienfait n'a jamais été perdu. Mais sikoyo okoki na kotia na biyoka na sete. Sara na otia sete a débordé. Septième asopela ngai 20 na miso. Oh, quel que soit comment, elle n'a même pas respect. Aza respect na nga te. Te wana raison to. Non, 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 respect na nga te. Nga camarade te. Moi, si maman epela, lui c'est septième. Nga na kobota ye combien de fois na pièce? Ya kobota nga. Yo so mona théâtre mo basali o mama ya mama epela. Septième nanu te. Ata moto mosusu oyo aboti epela, osomona. Mais nga naboti, naboti, naboti. N'importe quoi. Petit esprit fort. Mais yo uti zela, yo uti oloba na nga awa ke bowela na ye mwasi te. Seke makambo ansa alobaka bino nyonso tu bozalaki les oiseaux de même plumage, yo pe Nga mama nyonso ya kotiela nga ba mabasi. Oh mais kasi yo lobi ah. Kotia te, ça sont des petits joueurs. Hein? Ce sont des petits joueurs. Kotia bango na bango. C'est que ndenge olobi bowela mwasi, c'est que yo na ye pe bozalaki Nga na ye na kati ya clip. tozali clique moko te, tokowela ne mwasi te. Po a manquer nga respect. Septième bagarre azali lesbienne. Ye moko abiki azwaka basi na ye atiaka bango ba levure, ba vinaigre po asisa mamu na bango. Ozo comprendre? Te oh. Alimbisa nga place aza, mais quelque part je suis mal récipé. Naza pena naza na posa susu na ye te. Na préfère naza nga moko. C'est le contre. Non, naza nga moko. C'est une bagarre. Hein? Eza na nini nango? Ena nini? C'est aza na nani yango? Ye seti. Ana nani? Ana nani yango? Yebisanga septième aza nani? Ngai epela ye septième ana nani? Ah, Hello, artiste comédien. Le rien. Nga na artiste comédien. Ye kozala ata artiste normal. Ya comédie, ya sa comédie. C'est moi qui fais les comédies. Oyebaka te banda kala wana. Donc ye aza septième bagarre aza artiste. Artiste. Nga naza artiste comédien. Comédien. Mpo na ngai nasalaka na tonalité, je fais la rire aux gens. Aux gens. Mais ye azopesa réalité na nini? Bwande monte. On n'est pas les mêmes poisons, les mêmes, on n'est pas les mêmes images. Les mêmes nini? Images. Tala, ngambo na oka pasi ya moto. Septième asopeli nga 20 na miso pe esunga. Oh! Est-ce que eza normal? Mais apparemment so boumelaki nga beto hein nde na motali Hein? Quoi? Apparemment so boumelaki na ba discussion nga beta. Moroto koso yongi. Ah, si te bagara betanga. Yo sir. Mais nde mpena bokoma ye mpo ye omoni moto abandaka alakisi de aza na esprit akosimbo mpe na nzoto. Koya koprofite te mpo obonaki biso na émission. Koya koprofite te, asopeli nga 20, nayoki liso eswi nga, nazwi temps, navandi. Kofi kamba motu. Te, sete makobetanga te. Lelo ti lobi, sete makobetanga te. Moi, je suis un boxeuse ya judoka. Moi, c'est un boxeuse. Nakoyiba ye loboko bia, ozwa mpena morotokoso. Bon. Yaya o masie na robot, yo ozwanga ndenge saka yo mpe mo ozwanga mpe na makambo te. Nayebisaki, omoni bana wana ti baomake nga na poto, so bana Kisasa baomona nga. Omoni, so baye Kisasa, nabaki so baye Kisasa na aéroport, babelaka donc biso toya basala yango te, bayaka na ndenge akuzu. Ti lelo bayaka na ndenge akuzu. La Duchesse nani Ans bayaka na ndenge akuzu, fo benganga ti epela naoya ti yo ozala na aéroport, nayeba ye so aza makasi. Le Duchesse osanga to asa osanga nini? Nosolola ngo, nga nosolola ngo, nga leka après Nzambe, grand frère nango nga nalandi après Nzambe, komoni après Nzambe, nga sikoyo Nzambe ya mama. Oh. Donc septième. Septième te, septième te, mais na regrete kaka eza na manque ya disperto du bangolais, eya manque ya disperto. Yaya, ngai naza yaya na ye. Et puis na caméra. Devant commentaire, akosopelanga jamais, ekotika ntina miso eswinga nga. J'ai des petits yeux. Comme la Chinoise. Je suis la Chinoise. Eye, eye, eye. Ah yes, moi, je suis la chinoiserie. Oui. Allez, asopeli nga 20, eswi nga, navandi, nazwi temps, j'ai pris le temps ya kopangusa. Mokoki osala eloko te. Non, nga mpe nazongiselaki retour à l'expéditeur, nazwi mpe 20, nasopeli ye, nasopelaki ye. Mais na plateau nango obunda te, manque ya respect nga na mama Epela. Ye abandaki yo déjà mabe. Ndenge ezalaki wana libanda na biso, bato bamoya yango te. Septième osanga rien, banda lelo ti lobi naobota mesa, osanga rien, osanga eloko te, eza ntango osanga te. Mais omoni te ke bopesi bajaloux na bino courage ya Te, koloba? Ye nde- Oyebi deya bato balingaka bokabwana. Ah, ça ne regarde pas bango, hein. Bokokabwana eza nini? Mwasi na mobali kuyi baboti bana, balata na alliance, bakabwani. Boso tokabwana, septième eza nini? On est des amis, tokokabwana. Ya botama kuna mboka ya mboka tie na tiela, ngai botama na Kisasa na mama Emo, so tokabwani, ça fait quoi? Ayi no te, ngai na osepela président Lombe na pie nano 6 mois, na bakisa pena ekoma pena 12 mois avant na ndako. Totala soki septième yango osala wapi. Mama Epela, apparemment théâtre ekomi mpenza barando, ekomi makasi ye, mama Epela. Te, omoni bato bayaka koluka baninga na barando. Théâtre eza ya rando te. Ah, ye nde aluki yo mpe ya makambo. Amake nga respect oyo eswanga. Kanda mpenza. Septième akosopelanga 20 te, septième baga asopelanga 20. Oh, donc nga loko nabeteli na nga robe jini kata na babraka se bani jalousie ya ngai abetaki José Mampuya, ngai abetaki ya José Mampuya. Eye. Asopeli nga masanga, asopeli nga 20, natika ye. Non, na regrete kaka. Bon, Nzambe azala kaka prophète Konde Mpolo Dominique yo atata. Tya na se. Yo atata, singa famille ebenelanga, ekatanaka te. Me ngai na septième toza na bout distance. Mais aza na laba. Ese oyebi ke ye mpe ndenge olobaloba boye, oyeba ke septième mpe so nayambi ye. Je m'en fous d'elle, je m'en fous d'elle. Basecret ebima te. Aza na secret obetabeta na ye, akokaki kobimisa bavoice te. Po ani po abimisa basecret? So aza moto abimisa basecret, fo abimisa bavoice te, fo abimisa bavoice. Akoki kobimisa bavoice te, abangi po ani? Bapie na suspension ya 6 mois avant na ndako, alongba alongba. Te, nasiliki, naosepela te. Soki towana émission ya minga sona makambo na nga, otanga ba septième nani? Bamaxi nde banani? Non, kuna koti na dossier ya Maxi te, makambo yango. Kala tobebana nde likolo ya Maxi te, tobebana nde likolo ya Maxi. Maxi aza nani? Maxi se ndumba, azali ndumba. Maxi Bondowe akodendela mibali yo zikide na kolata na loketo, chéri Bondowe. Sikoyo, oh, moninga azwi mobali na ye, abali ye, yo oleki azali chéri na yo. Mpona okendaki kobala kasi mobali, so ozalaki mobali ya solo, okendaki kobala si mobali ezuwa te. Nga sikoyo nasepeli te parce que Maxi koridiculiser moninga te. Na miti oyo moninga azwi libala na ye, abali, ayokebisa makambo abongo pwani mobali naboya ye mpo lokola ozalaki kobima na ye, ozala bakarine. Na ntango ya kala ezalaka kikarine. Sikoyo bakomi soki lesbienne te. Atozongisa yango na kikarine kaka. Tozongaka na kikarine, eza kikarine mpo eza mabakala. Karine nanga, mon ami, je l'aime beaucoup, c'est mon ami, mon pote là, mais c'est pas oyo bango ya koi nango wana. Moninga abali, ntango ye akimakisaki na poto, akenda libala te, atikaka mwasi ne pwani, so ayebaka aza lesbienne. Donc ekomi na biso tovanda te, todostoraka mama balesbienne. Ah, di balongwa, sont des folles. Ah, mais mama Epela, lelo nayebi ke lelo nazomaîtrise yo te. Na Maxi susu ekomi baproblème. Kasi lelo tobeba na septième, ngai na septième tokobebana jamais. Mais Maxi aza mpe artiste comédienne lokola. Artiste comédien asaka yango wapi? Alongwa, akenga libala na poto, akenda libala te, asaka théâtre na poto to na cimetière. Basie na robe na ye moroto koso, naoyebisa Maxi. Maxi. S'il te plaît, ma chérie, na Kisasa ozali, tala Cibonge. Maxi, tala monene, basali o chirurgie, esali o taille. Alors Maxi, garde toi, garde ta beauté, c'est bien pour les hommes. Kolinga te obebisela moninga cope. Na miniti oyo ezali likare, moninga asazwi mobali na ye, abali, yango esali obima o eklame mwasi na yo, batikela yo, yo obala ye mpo septième akotela yo, eza nini nango? Kasi quelque part c'est pas normal. Ah, septième akoteli yango. Akoteli Maxi, baninga na bango. Baninga na bango basérie ya balesbienne. So Maxi alingi mpe asala témoignage lokwa septième asalaki. Allez, avant na ye te, avansa monoko ne nye, tavansa mbanga na onyema. Donc ye mpe osala témoignage. Aye asala témoignage jusqu'au na poto, ayebi te ye moninga oti obala, faut koprotéger. Mais septième atanga ya bakombo ya bato te. Oh, ngai te koma moto. Te, septième ntango asalaka témoignage. Ntango tobebe na septième, ezali mpo na koma Maxi na Mamisa nde lelo naoboya. Donc Maxi Bondowe a gardé bande, c'était le passé, c'est l'enfance. Sikoyo bakomi baresponsable ya baparent, bana baa na ndako. Pourquoi ça? Alors nayebisa septième bongo asopelanga masanga, asopelanga 20. Oh, septième bongo aza na nani? Neti mpe Maxi mpe, est ce que aza na nani Maxi yango? Ah, artiste. Che. Comédienne. Ndumba Maxi Bondowe, fille ya ville. Maxi Epela, moto aosola ti omoni ntango toza na matanga pulu nde nabosanaka yo mpo basalaka chirurgie, obima nalula yo kutu, nabosana yo. Mais c'est pas ça, c'est pas ça. Pourquoi olingi otrahir moninga? Garde les secrets. Les secrets, les amitiés. Les secrets intimes. Voilà, garde les secrets intimes. C'est pas pour donner à tout le monde. Ça fait quoi quand tu penses ça? Vous, vous êtes à France, à Paris ou là où vous êtes. C'est quoi? Nous sommes au Congo, oh. C'est quoi au juste? Alors, septième asopelanga masanga mpona Maxi. Ta niveau ya humiliation. Mokolo Maxi Bono okóma na Kini oyo, so nayebi wana banda na oya na oya, oui. Mokolo Maxi Bondo oyo oya na Kisasa, nga na oya mpo likolo na yango na bebe na kaka na septième te, c'est ça. Jamais. Meilleur ami na yo vraiment. Mokili te ye kwei septième akosanga buso bana septième akosa audace, quelle audace, eh! Donc soki tocomprendre bien, problème na bino euti kaka po ya koteli camarade ne Maxi. Nga sikoyo na camarade ya Maxi te, na mpe camarade ya Mamisa te, nga na camarade ya septième. Mais beaucoup obebana te. Sikoyo nazotala makambo moko boye eza en dehors ya biso. Ali aboya nasa intervention. Pourquoi nga naosa intervention ke non, c'était le passé, c'est l'enfance. Na miniti on fait l'adultère, toa mikolo, toluka tosala makambo eza ya mikolo. Alors okoki kozongisa moninga na nsima te. Mpongo so mobali na boyi yo kozwa ye, siko mibali oyo babalaki yo na poto, otika bango mpo ozokela ye mpo ozalaki lesbienne na ye. Epesi mpasi likambo yango, mais nga na suka na olobaka obomela septième mois. Rien, septième asopela nga. Elle a pris l'audace. Elle a pris l'audace ya kotombola verre asopeli nga. C'est de trop. Tala. C'est de trop. Namela na monoko me na miso te, niveau eswanga oke ve eswaka bongo. Azalaka agarde banti. Mais elo na obanga kaka, omoni lelo Maxi akomi kobimisa basecret oyo ezalaki baannée passé, eleki mikolo ebele. Nazobanga yo na ye bokabwana, lobi ekoma epela wana tosalaka boye. Nazalaka mwasi ne to nazalaka mobali na ye, mpongo naza deya juge na tout. Ah, donc na juge yo na de. Naza juge na tout. Nga amelaka biamba, namelaka gene, nazalaka lesbienne, nazalaka mwasi na ye to nazalaka mobali na ye? C'est ça la question, oui. Nazalaka nani? Apekisaka omela diamba, apekisaka omela cigarette, apekisaka omela masanga, nazalaka nani? C'est pas bien. On est déjà bikolo, toza de mikolo, to na bana, fo tolukaka balignema oyo bana bakoya. Moto akopesanga kana makasi lokola septième ate e yaya. Maxi akokabola bino te, mami. Te, Maxi kuta vana na ye. Moni lelo osete masaki masala na poto, ngai situ moto wana Kisasa lokola bajournaliste yango baza bato maboma, balinga bosanganaka, bakutana. Ngai biso ngai nakokutana na septième émission te. Septième osala mabe mabe ya septième yani aotango na bavoice oyo. Ekoki kobimisa bavérité, mais septième yo mpe bimisa bavoice te. Abimisa yango ndenge okobimisa yango te. Eya masolo, basi conversation basalaki na Suzi na mito. Suzi aya te, ya kobimisa yango te, akobimisa yango te. Donc so azoluka baguerre na bato, donc c'était président Lombe, c'est un bagarre avant na mena une année, 6 mois kutu te, une année. Mame Pela, olobi likambo ya Suzi awa, erapele nga likambo ya liste. Mame Pela, yo otyaka combien? 20 $, ouais. PKG, le tout KG. Tala, Yesu arapelaka bato, abi bato nyonso baza wa batie na bango mbongo, naye na mwasi moko atie tout ce qu'il avait, azwi nyonso azalaki nango, atieka denario yoko. Ocomprendre ce que j'ai na motema na nga? Suza olongwa te. Nga Suza elenga valise ya bilamba, apesaka valise ya bilamba. Franchement, balata te, balata te na basapatu na kati. Wana babon souvenir ya Suzi. Ce sont mes témoignages. Suzi ake na HG, abeli. Ntango abiki, ayeli baminganga, bamédecin ele bango saka bilamba yazwa Suzi mpona koremercier bango na ndenge boye traitaki ngai bien. Suzi était social. Ngai na témoignage na ye te, naoloba oyo ngai na viva na ye. Ye mpe na bato baotémoigne na ndenge ya mabe, bavivaka na ndenge ya mabe. Soki poto ya bato ti ata nga mpe nini na boye na mutu na mutu. Oyebi lisolo mpe ya kibombanda na bango na Theresia? Nayebi yango te, nayebi yango ndeni ntango akesa vie na ye ya moki mobali na ngai, ayebi te. Ngai nanga tatake camarade na ngai, ndeko na ngai. Mais quand même otala baémission nde balapa na bandai. Natala te, balata na bandai te. Mais ye nde alobaki ngai na kolobisa yo te ntina sukali wana. Nayoki yango nde na bato, mais ngai mo boye natala te. Mais komona ye kolela, otiki ngai. Ingratitude. Ayeba ete Suza akufa, soki Suza akufa, angasa te fort. Babongisa. Abongisa. Ayeba ete Therese ngana, Therese mpe avivaka bien na bato, arani bien, elle est gentille. Mais mutu azalaka na balimite. Ata nga mpe je limite. Omoni limite yanga na septième, bosatendre te, toyokana. Nga nasalela ye yango, epe asalela ye nga. Nga na sacrifie vie na ngai, nabengi na bana na ngai, baye kobetela ye bambunda bale, apesa bango ata 100 franc te. Ntango atiaka députation liboso na PPRD. Oh, mabosambulu e. Ya mbongo ya transport te. Nga mo nazwi bana ngai, nasali nazo. Na nde bayaki, na nde bake. Na nde bake, ayebisi yo na mbongo te. Kama na ngai ya kama na ngai, nayebi te so nazwi kaka tosala nyonso tu moko baopublie. Badepute c'était bazalaki chez moi dans ma maison. Grand frère na ngai bisaki bi soit courage, ozwa te, soit courage, la vie continue. Omoni mbala nsima ntango kotya Nzambe asunga yo. Mais sikoyo Nzambe akosunga ye kota ake pa maître Kazit, ake pa maître Kazit na Congo Unit, atie députation ti Nzambe asunga ye pa Congo Uni kuna epa maître Kazi, excellence maître Kazi Kaziriko, azwa mpe totala naobetani gazon. Mais keba, so ye azwi, oyebi teke yo okima Congo. Rien e Congo ya mboka na ngai, yabotama na Congo te, yabotama na Bakongo. Mapostile awa. Apostile ya menga aza congolaise, nokima Congo na ngai na lingbele nalakisi yeba te ngai na lingbele, ngai ya moto alingbele. Omona ngo ya sans tatou, na respecte yango lingbele, nokima yango te. Nga kokima Kongo te mpo na 7e sia mama zonga kuna ya kota uta na mboka. Mais apparemment namonaka ozalaka yo moko a huis clos na baproblème nyonso, na bascandale nyonso elekanaka pa bacomédien, on dirait. Babangaka yo. Aza monde à part, babangaka nga te mpo tolingana na biso, tozalaka na biso bien. Babangaka nga te, mais tosi respectaka parce que moi j'ai ma limite. Nga kosuka awa, so elekisi nga bongo na boya comprendre. J'ai ma limite, nasukaka ma borne, je me limite là. Babangaka nga te, mais bayebi ndenge nga navivaka. Bacomédien bayebi ndenge navivaka. Soki totali boye, tomoni chéri nono ayebi ndenge navivaka. Soki otali, soki otangi bakoma baartiste ya bakoma oyo, otangi bakoma na biso mpoka nini, yango moya otanga bango te, bayebi epela ndenge aza na avivaka bien na bato nyonso. To moto abebani na ngai na théâtre lokwa 7e mate apena ndeko na nga, camarade na ngai, esanga motema pasi, mais na préféré naza nga moko ke mal accompagné. Mal accompagnant. Anie. Nyon mal accompagnant, non. Mal accompagné. Agnon compagnon petit José, compagnon petit José, pangala pangala petit, eza mal accompagnant. Bon, yo ozwi nzembo ya compagnon petit José ndoko. Mais batangisa biso na classe, eza français. Mal accompagné. Non, mal accompagnant. Mababa ngala ata baolakisa français. Naza mongala, comprendre biso na ngala kaka boye yongi na esengo ndia, ata toyebi te, toloba kaka. Saka tinga na keko. Pardon bien, makambo nyonso to elekani oyo tomoni, makambo ya baaudio ebimi, bapesi ya Gabi suspension, nayebi te bovivaka ndenge nini na monde na bino ya bacomédien, kobimisaka baaudio, kolobaka basecret baninga, ezaka nini? Toza na baerreur, toza bato, nous avons mpo bayebake yo oza lesbienne, faux comédien, moto aya koloba ngo na TV ke epela lesbienne. Siko nabima na yo jamais. Mwasi moko na mobali bakotaka na chambre, batiaka témoin na porte. So ntango obengaka na lesbienne, se nabima na yo, nalinga to yo nde olinga nga, bango mosusu foto tozanga bien. Est ce que ye nde alinganga te? Masiere roba numero tokoso, est ce que nga nano alinga moninga mpo naza lesbienne, nalinga nga, yo moto olingai nga to nga mo nalingaki yo? Soki ninga nalingaki yo, mais lakisa mosapi. Nga balakisa mosapi, baya mpena babakenge non, epela linganga, epela linga ngai, nabima na ye, ayebi koto nde ezaka. Masiere ya robe parole, chéri nana moroto kozoya ye baoza yongi, nga aza epela septième bagarre, moto aza kolinga bango, azozwa bango ta azwa citron. Wana septième. Septième. Septième aosombela bango citron, ta avala kota gambela. Septième aosombela bana basi citron. Citron. Ah, wana azonika bango. Akateli kateli na mai ko esulula, atie eau tiède, esulula, nika wana. Mpona solo. Te ba septième bata koboma mabe. Boma ye mpenza kashe te. Omoni, tunanga nini epela, omoni kani soko olingi. Pardon. Te. So olinga ata so olinga nga, olinga mpe septième, garde nous. Te, tunanga nini. Sala effort kutoyokana. Te, bokoyokana. Te, sala effort toyokana. Ndenge abe asopelaki yo mai nini masanga na okokoma aveugle. Nakokoma aveugle, oui, nayoka miso eswar banda jour wana tili nayoka miso eswar. Heureusement nini, biso na sikoyo bato so bamema bango esika bato te. Septième amemaka oseka. Tali songisongi. Oseka. Bato mosusu bango pa bato te. Wana omemaka septième. Nga namema septième bagarre epa prophète Koni. Septième bagarre amemi ngai epa ya Kazi Kaziriko honorable. Ozo comprendre? Mais sikoyo epa tata epa ya prophète Konde aolinga te, nayoka ke nayoka prophète ayoka mpasi, mais tata limbisa, bomba biso mpasi ya na motema. Eloko sese masali ata yo mo tata osepela nango te, site bakozwa audace te ya otombola verre osepelaka masanga take ene na ye, take yaya na ye ya mosala kutu te, yaya na yo mpena ya solo olingaka mingi, ton ami que tu aimes beaucoup. Na bilamba nalataki sopeli nga 20, natambola na banzinzi, natambola ndenge nini? C'est que tu m'aimes pas, même manque disper. Yango wana nayebi biso makambo ya bacitron, explike biso na likambo ya wana ya mama septième. Pardon, boma nga kososanga mamu nayebeli. Sikoyo wana azosukola. Ye mo alobaka atiela bango na kantine ya mai aotieli ke esukola, asukoli mwa citron banini, azwi. Solo elongwe. Akomi normal. Septième bagarre tiela tu badi yo beba nanga, yo beba nanga pika pika nga na boxese, tobuna na biso te mpo tokutana te na nzela nanga koleka te. Atomoni nga na watamwa na bibi bunga. Bibi nde nani? Kusa bakoni nayoka elengi, tika. Bibi. J'ai ma mère, j'ai ma mère, pusa bakoni nayoka elengi ayati obiye mokoto okutana site na tournage na tourne te. Te, mais bibi aozala bibi mpo te. Bibi apese situation. Mama bibi eza ya bibi, mais septième na nzela na nga mpena pardon, napekisi yo te, mais ata kosenga nga pardon mpo tant que toza en vie, ntango mabe ye soki baya kosenga pardon. Mais septième, garde no rancune na nga, garde no rancune na nga, kosenga ata pardon te, nga mpona kosanga na nga pardon te. Zaka yo, zaka yo fana place oza, mais obosani le bienfait n'a jamais été perdu. Nga napesa sacrifice ya vie na nga mpo yo obima ata honorable, mais lelo ozobima honorable na Congo uni. Osopeli yo masanga. Osopeli yo masanga, est ce que na oye susu? Je dois te soutenir encore, tu es sûr, ma sœur? Eloko osali wana, je pleure. Je pleure. Je pleure. En moi. Un grossissement dedans. À l'intérieur. Le grossissement dedans. Dans le grossissement. Ah, je pleure. Moto apesanga kimia lokola boss ya wakanda ate. Tala nga alongo ntango makolo, nalongo ntango makolo. Mpona boss. Boss asolinga kitoko. Boss wakanda. Wakanda alobi epela tempo, nga na kosala yango mpona olakisa bato keno nazalaka mpe boss, po bato baignoraka oyo ya village. Boss wakanda so okoti kabo na sendo ya makambo. Makambo eza kozwa ide te, bakaraoke abetamaka awa, a manger tout, mais boss aminanga epela ne pleure plus. Yango omoni esukisanga motema, mais seti omona nga na oroule. Tokomi na suka émission. Tokoma na suka te. Oh mama e. Nga nde na boye, nga nayoka kanda, motema na nga esuka. Oh mais mama epela, tokomi na suka émission te. Yeah, sete basopeli nga masanga 20. Loba na loba moko mpona Maxi. Maxi Bondowe, tika mwana bato ko, s'il te plaît chérie, Le passé, c'est pas le présent. Na miniti oyo moto nyonso asala bavini na yo, osala vini wana poto kuna ya kitoko, tala nde oza bien taye bongo, olinga obebana na nga. Ntango obebana na nga boye, ntango nayebisa ya salon José Mampoya, baolinga te. So ezi patience mokedi, baoregrete. Ata so nabi o mama sanza moi, bikole sanza moi aba ah, mais Maxa moto nga mbasa na nga. Mais yo mpo ozolakisa ingratitude, mama epela. Asali mabe, omoni mabe, fo koloba yango. Seti balobaka toza bahypocrite, kozala hypocrite te, bango nde bahypocrite. Fo olobela moto en face asali mabe. Na minute oyo moninga na yo bozalaka naye bacopine bakari, achange lieu, obeta yango moko mpo libala nekufa, azongela yo. C'est ça apparemment. To yo mpo bozoboma libala, ozongaka mpo na poto kuna balesbienne baya te, bazwa kuna ya poto te ya hiver. En tout cas, maman Pela, tosisi émission, yo olinga tokata émission te, pardon. Te, na kati na ngai émission, merci kaka mpo nasepelaki, motema na ngai na kimia, mpo nasoni na chéri Nono asenga bi septième atams na mo chéri Nono. Merci na reproche atams na ngai, mais apiti bakoya nof jamais nakosele bongo aselame kaka bateko wana, ngai naselame ntango akocomprendre, mpo motu so asali mabe asenga pardon. Ngai na ovanda na ozala septième, asenga pardon po ye. Ozela pardon ya septième? Oui, ye nde atomboli verre, asopeli nga. Moi, suis pas son ami, nana même âge na ye te, nga mokolo na ye, ocomprendre? Non, nakokisi 50 ans te, ye mpe nakokisi 40 ans te. Monene apamba mboka tie, abotami na mboka ya Kisasa. Moto ayekana na Kisasa eza Mundweri, que son homme repose en paix, nos président. Akoya komanke nga te take kinoise, vrai kinoise, abotama na mama ye, ya botama na hôpital ya Tshela. Soko okende Bakongo, oke Matadi, tuna bango wapi Tshela, baso Tshela yango, tuna bango hôpital, baso place. Mais oui, faut respecter nga. Eloko asala eza maka disperte na olimbisa ye, po toa bana prophète Kone Paul Dominique, mais faut asenga pardon. Donc message oyo opesi epa ndeko na biso septième bagarre, abota courage ya kosengo pardon en pleine émission. En pleine émission ou en pleine émission, parce que amakenga na TV asopeli. Boma moto, boma moto. Na boma moto te, mpo nga aza moto epela. Pelisa moto, pelisa moto. Napelisa moto te, mpo aza ndeko na nga, mais quelque part les amitiés se séparent ici ya. Pesa badédicace, nayebi kwa na kanda. Na kanda te, mpo toza na epai ya Wakanda. Awa kanda ezalaka ngo pampamba. Village Wakanda eza na village ya roi ya kanda. De Wakanda, roi ya kanda. Yango nga mpe nakoma oyoka kanda ezomata. Mata, soki omata na omatina, okita kaka. Merci na bato nyonso balandi ngai, merci na bato bapesi biso opportunité ya mingi. Na bapesi mpa bos na ngai Wakanda, village Wakanda, asali biso espace moko ya danger, ya kitoko. Motu nyonso aza na besoin ovivre, kose kose divertir. Kose divertissement. Si, c'est ça. Yango wana, bon, ngai alobaka na linga, alobaka na français. Kose divertissement. Yaka alingi yo nde olobaka na français. Yango na badifférence. Na kointerprete na lingala. Okoti obe na se français. Non, tu entres en train de la scène quelque part à côté. À côté, tu vas demander où est la village Wakanda, tu vas nous voir, c'est ici que nous vivons. Awa eza espace moko classique. Pour bien se divertir. Pour bien divertissement. Okolia eloko olingaka, yo olingaka nini? Makayabu. Makatabu. Makaya. Makatabu. Ma. Olie makatabu, batie yo na mwa mabindo. Olingaka mwa épinard, batieli yo épinard, basali yo mwa sikwanga, mwa omelette, mwa zuwe, omeli mpe bière no ya malili, tu t'assois à l'aise. Ba 20 mpe yali. Vin de l'amour eza awa, eza nde vin de l'amour. Vin d'amour. Soki omeli vin wana. Okomi amoureux. Ça, c'est la moi de la femme, hein. C'est la femme qui parle devant vous. Esengo na ngai eza kaka bamama nyonso bozala l'aise, bocontinue toujours na vie ya bamama. Mama azalaka moto abondaka famille, mais ngai na kanda ya ndeko na ngai ya mama ya moi de la femme, nayebi te kua. Mama Olive Lembe Kabila, bambote ebele place ozali, mama Manzo, mama moi de la femme. En tout cas, Nzambe apesa yo susu mayele ebele mpo olakisa biso nini mwasi akozala na moi de la femme. Mama Olive Kabila Kabange, mwasi social. Merci beaucoup, mama. Merci beaucoup na patience mukini de longue jambe. Babi mwasi ya pembe lokwa kaya dessin. Merci ebele na mama Nicole Esanzamo ebile mo bomona loposo, bomona loposo, loposo eboti poso leli. Mama Nicole Esanza moi aosola poso, moni nde mwasi ya mwindu boye, poso ya mwindu ezala kaka poso, mpo mama Nicole Esanza moi aosola na poso nyonso. Merci ebele na les vrais héros de Kingabwa, bato babatelaka mabele mame, babi les vrais sortissants de Kingabwa, les vrais héros, Patrick Nego, Dadika Bongo, nalingaka bino fort, bana Kingabwa. Mais na kandaka ya septième bagarre. Boma, merci beaucoup. Naboma nani? Boma moto. Nga moko moto epela. Epela, pelisa moto. Ingénieur José, tokomi na suka awa nde tosukisi émission na biso. Tokutani na bino prochainement na émission mosusu. Lobi ekoleka lelo, eloba Tadi Ngalapa. Merci.